Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bwanya, ya mayele pe ya bolamusi bayindo na pongi. Matondo mingi na bino baye bopesaka biso penza tango pe ngonga na tina ete kolandaka bongo manaka na bino to emission na bino mokolo mwa lelo. Emission ekoyaka se na mabota ma bino na tina ete kolimbwelaka bino tango nionso molayi pe bozindo ya calendrier africain bokoko ya bayindo. Lisusu topesi bino ba mbote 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 na bino baye bolandaka biso bongo na YouTube, bozongi bongo na mikili ya bapaya, baye bozongi mpe awa na kati ya mokili ya Afelika, kasi bozongi na ba Brazzaville, Angola, Gabon, kasi bolandaka biso bongo na YouTube na Vom Television ba Mwangisi Samu, topesi bino mpe lisusu ba mbote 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 ya mingi. Tosimba babuku mpe bikomeli, tokoma ete lelo na manaka na biso tozali bongo mokolo ya nkandu mwa 12 na sanza na biso bongo ya motoba na bopemi na biso bongo ya misato mpe suka ya bopemi ya misato na mobu 135. Tobalanikisaka yango bongo na manaka bapaya mpo na bososoli mpenza ekoka bongo kozala malamu mpe nsikisiki epai na bino. Lelo na manaka bapaya tozali bongo mokolo ya lundi le 19 fevrier 2024. Mpo na koyeba mpenza bozindo mpe molai ya calendrier africain bokoko ya baindo, boyeba ete tozali bongo na mikolo minei na kati bongo ya bopemi na biso, 4 jours na kati bongo ya semaine. Tozali bongo na babopemi sambo na kati bongo ya sanza mobimba, 7 semaines na kati bongo ya mois. Tozali bongo na basanza 13 na kati bongo ya mobu mobimba, 13 mois na kati bongo ya annee. Mpe tozali bongo na bileko mitano na kati bongo ya mobu mobimba, 5 saisons na kati bongo ya annee. Tozali bongo na eleko ya mvula ntete, eleko ya kiantu, eleko ya Kisiu, eleko ya mbangala na eleko ya mvula ntete. Tozali bongo na mikolo 364 na kati bongo ya mobu mobimba, 364 jours na kati bongo ya annee mobimba. Wana ezali mpenza molai mpe bozindo ya calendrier africain bokoko ya bayindo. Tokosukaka kaka na kopesaka bino ba manaka te, toyaka mpe lisusu na ntina ete ya kotombela ba mbotama elamu na baye banso ye babotami bongo mokolo mwa lelo. Tika totombela ba mbotama elamu ya ebele ya ebele ya ebele epai ya na biso ya bolingo ya Princesse Lukula Malau Kimpa Vita oyo basila bongo kobotama mokolo mwa lelo le 19 fevrier 1989 oyo bazalaki bongo ndakisa mpe bazali bongo ndakisa epai na biso jeunesse africaine na bolingo na bango oyo bazalaki nango envers batu, na kozala na bango, na mawa na bango mpe na endurance na mpiko iye bazalaki nango bongo na kati ya mosala na biso ya lobiko ya loposo moindo oyo tozali bongo kolanda matambe na bango mpe bazali moko ya longo iye babanda musique africaine conscient na kati ya religion africaine mpo na kolamusa ba musique nionso ya mokili ezonga na kiboyindo mpe eyembela kiboyindo. Yango totombeli bino lisusu mbotama elamu, mbotama elamu, mbutukulu ya mbote ya princesse Kimpa Vita Lukula Malau. Tika tokende bongo na regie kuna epayi ya Nintimba le superlatif tomona lisusu bonzenga ya yaya na biso princesse Lukula Malau Kimpa Vita. Matondo mingi na bino bandeko bandi ya Vam Television, na bino bakozala bongo na posa ba mbotama na bino eleka bongo na kati ya etando ya bolamusi bayindo na pongi. Vam Television atia espace mobimba na ntina ete akosepelaka ntango nyonso elongo na bino. Kasi yambo ya kolekisa bongo bafoto na bino ya anniversaire, bafoto na bino ya mariage, bafoto na bino ya bobimisi bambasi na kilongo, bobenga biso avant 48 heures na banimero ezali bongo affiche na se ya bitando na bino mpona kopesa bino badirectif ekani bambotama na bino, bambotama na bino eko bongo na kati ya etando ya bolamusi bayindo na pongi. Yambo biso na bino tokabwana, tozonga lisusu kuna na régie, tosala continuité ya émission ya masolo ya banoko, toyoka lisusu nini nesongi ya nzila basila bongo koloba kolandela kaka maye matali bongo Leopard na biso. Biso na bino tokutana bongo na nsima ya video du jour. Tolanda. Matondo mingi. Bon, biso toyebisaki po tokomaka mpe mokanda, tokomelaki ministre ya sport, lelo bakobenga Excellence Kabulo Mwana Kabulo. Ntango bakotaki, totindeli bango mokanda ya bafélicitation mpe toyebisaki bango lokola tokomi na cinquantenaire, donc chance ezali mingi ke baeffet oyo ezalaki na 74 ese reproduire. Mais bosala ngele eloko oyo ekangaka wana, bosala makasi mpona kofongola yango. Lokola boza na cinquantenaire, boza na chance mingi, mais soki bofongoli te, malamu te. Bon, nayebi te soki na babisi bazali, soki eza mpona tembe, bon, wana eza bango. Tolala, tolamuka, totala. Matondo mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bwanya, ya mayele mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Tolobi poso iye tozali bongo kokoba kaka na ntina ete ya kolamusa lisusu makanisi ya bandeko na biso oyo bazwami bongo na eteni ya ministère ya sport, mpo émission oyo ezali bongo dédié na bino. Ezali bongo fumu na esongi nzela, balobi batinda même lettre na kozwa pouvoir ya président ya ministre na biso Kabulo eza wana, mpo basepelaki koya na bango mpe batalisi bango baplace nini Léopard na biso ebebelaki mpe baplace nini iye bango bakoki kobongisa. Pasi mpe mawa, regret ya bato nyonso, lelo coupe tozwi te. Ne soki na nzela balobaki batalisi malamu, eza période eza na, toza na chance ye tozwa coupe. Bilembo ekomonana preuve. Bandeko na nga, tomoni bilembo, tomoni bilembo ti tokomi na demi finale. Malchance na biso, tozwi mai nyonso na esongi ya nzela batalisaki biso fumukusu, tobwaki na mai, totie espoir na banganga ye, tomonaka ete bango nde basimbi nyonso. Pasi mpe mawa, pasi mpe mawa na biso ye. Tolingi bongo te kotosa bato iye Nzambe azotinda mpo na biso mpe mpo na koluka bolamu na biso. Matondo mingi na bino bandeko bandi ya Vam Television, etando ya bolamusi bayindo na pongi. Na bino boya bozwi biso bongo na nsima ya ngonga, boyeba ete lelo na manaka na biso tozalaki bongo mokolo ya nkandu mwa 12 na bosukisi bopemi na biso ya misato na sanza na biso ya motoba na mobu 135. Mpo bomona biso mpenza bonzengama, boyeba ete na nsima ya kamera tosungamaki bongo na Dete Nkwaku, kuna na montage tozalaki bongo na Ntimba le superlatif. Kimia ya Fumu Kimbangu, balongo bakoko ekoba mpenza kozala mabota ma bino. Biso na bino tokutani bongo mokolo mwa lobi. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.